Totangaki deja mokanda oyo ya Nzembo 74, wana ezali na ebandeli. Kanisa oyo ezali lingomba na yo, oyo yo moko osombaki ntango eleki. Yo osombaki bango lokola libota moko ya mokitani na yo. Ezalaki na lingomba moko na koyokani na kala, mpe ezali na lingomba moko ya koyokani na sika. Mpo na oyo ya liboso, makila ya bampate yango esopamaki mpe batiaki yango na likolo ya baekuke ya bandako mpe bobimi moko esalamaki, lisiko ekokisamaki mpe lisiko ekokisamaki. Kasi oyo etali lingomba ya koyokana na sika, ezalaki makila ya mwana na mpate oyo esopanaki na ngomba na Golgota, yango esopanaki mpo na kosikola biso. Kanisa lingomba na yo oyo osombaki na ntango eleki, lokola oyo lingomba libota ya mokitane na yo. Na verset 2 ya Psaume 74. Ndenge biso tozali kokanisa mpe mabondeli na biso emata likolo na epai na Nkolo. Nkolo, yo nde mosikoli na biso, kanisa biso mpo na ete yo nde osombi biso. Mpe nsima ekomami, tika ete yo moko okamba batambe ya baoyo ya yo epai ya oyo nyonso to ebebi, mpo na ete moyini abebisi nyonso to ezali na katikati na ndako ya Nzambe na yo. Ye abebisi nyonso mpe ye azwi bokonzi na ye, avandisi yango wana mpe asali oyo nyonso to asepelaki na yango. Na verset 8 na Psaume 74. Balobaki na mitema na bango ete tokoka koboma bango nyonso, tobebisa nyonso, bazikisi na mboka bisika nyonso ezalaki bisika ya bosantu mpe likomi moko ya bule yango eye mpe eza kotutanga mingi. Biso tozali komona so bilembo na biso te mpe basakoli bazali lisusu te na verset 9. Makambo ezali kopesa ngai mpasi mingi mpe sasaipi kati na mboka basakoli na Nzambe bazali te. Na nzela nini biso tokokaki kokende mpe tozwa eyano kowuta na Nzambe? Na esika mosusu tokoki koloba ete Nzambe apesi biso kaka te eyano moko te, me Nzambe apesi biso biyano nyonso biso zango na, na, na posa kotalelaka na basakoli mpe bantoma ezala na kondima na kala mpe tokondima na nsima. Nzambe apesi biso yango kati na liloba na Nzambe. Biso oza na mposa te toloba ete nani yango akomata kuna na likolo mpo nete akitisa Kristo, to nani yango akokita kuna na esika na libebi na lifelo mpo na koakomatisa ye. Nyonso ekokisamaki. Ye ayaki mpe asilisili, asali, akokisi lisiko. Amati na lola mpe azali kozela tii baenemi na ye bakoka konyatama na matambe na ye. Tii na ntango oyo ye moko akomema mosala na ye oyo ya lingomba na ye tii na suka. Mpe wana ye akozonga mpo na kozwa biso tokende na ye elongo. Na verset 10. Tii ntango nini, oyo Nzambe, oyo monyokoli na biso akokoba kokonza biso, mpe moyini azali kosakana na nkombo na yo, mpe biso mpe tozali kokanisa yango lisusu na pokwa na oyo ya lelo oyo, na ntina ete Nzambe apesa biso mitema milai mpe pikiliki, mpe yango ekangamaka na kondima oyo tozali na yango mpe na elikya. Na ntina yango ekomamaki ete oyo nani akowumela na kondima tii na suka, ye akobikisama. Wana yango elobi yango mpe ezali kokoma mpasi koleka. Kasi Nzambe alingi kosala na biso bato oyo balingi ete bazala oyo bazali kowumela na kozela tii na suka, ata likambo nini ekomela bango. Mpe wana na kati na elikya na biso, oyo akozela te na suka, ye akobikisama. Matthieu 24 na verset 20. Na Psaume 74, Biblia elobi, mpo na nini yo ozali kolongola loboko na yo? Longola, olongola yango. Tika ete bimisa loboko na yo, Nkolo, mpe bebisa, bebisa oyo nyonso ezali na kati ya bokonzi na yo te, na lingomba na yo te. Silisa na oyo ezali soni na biso oyo oyo ezali koguta epai na Nzambe te, oyo nyonso ezali kokokisama na eloba na Nzambe te. Sukisa makambo oyo nyonso, sukisa oyo nyonso ezali na ntina te koya kozwa bobiki liboso ya kiti ya bokonzi na yo to na ndako ya Nzambe na yo, na ntina ete tokoka kobanda ebandeli na sika na oyo yo moko Nzambe okopesa. Oyo na baverse ya mibale ya suka, verse 22 elobi ete telema o Nzambe na biso, tika ete yo moko telemela makambo na yo, kanisa bakofinga oyo nyonso oyo bato oyo bazali kosala mikolo nyonso, bato bazangi mayele. Balingami, yango ezali ndenge wana. Ezali kaka biso te nde bato bazali kotyola biso, nde tozali komema makambo na, na mpoma soni oyo na Christ, kasi Bible elobi na biso ebongi te tobima kuna na, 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 na camp. Yango nde ntoma alobi na mokanda na Baebele. Kasi awa elobi na biso ete Nzambe Nkolo ye mpe ebongi ete ye atelemela likambo na ye, mpo na ete likanisi ekangami na ete kanisa ndenge nini bazali ko bato bazali kotyola bato bazangi mayele bazali kotyola nkombo na yo. Nzambe ayebi na malamu mingi ete me biso tokoki kosala eloko moko te. Oyo ye azali kosala yango te, yango ekotikala mpe ndenge wana. Ezali kaka biso te, kasi Nkolo na biso mpe lisusu ye mpe bazali kotyola ye lolenge moko na biso. Ye nde azali motu na lingomba, mpe biso ozali bamatambe na ye. Oyo ezali kosimba biso esimbi ye, mpe oyo ezali kosimba ye ezali mpe kosimba biso nyonso, mpo na ete biso nyonso tozali bomoko kati na Nzambe. Totanga lisusu na baverse mosusu oyo tozwi na mokanda ya Zakari, na Zakari chapitre 8, Zakari chapitre 8 kotalelaka verse 9. Lolenge wana Nkolo nde alobi, Nkolo na bibele. Bokoka kozwa makasi na maboko na bino, bino oyo bozali koyoka na ntango oyo maloba na Nzambe euti na, na monoko ya basakoli. Ti awa ezali likomi moko ya bule ya Nzambe, yango ezali na koyokana ya kotiaka oyo ezali moboko mpo na kotonga ndako na Nzambe, kotalelaka lisakoli yango ezali kokende lolenge moko ezala na Israele na ntango na kala to na lingomba na kondima na sika. Kuna ezalaki ndako na Nzambe nde ebebisamaki, kasi awa ezali efandelo na Nzambe oyo ezali lingomba nde ebebisamaki. Yango elobi ete tika ete bozwa makasi, pesa maboko na bino makasi, bino bozali koyoka lelo oyo maloba na Nzambe, koyokaka maloba ekowuta na maloba na baprofete. Boni toyebisaki bino ete ti lelo ete oyo ezali kondima ya solo evandi kati na bilako Nzambe apesi. Oyo azali na, bi, na bilaka euti epai na Nzambe te, ye atelemi na, na, na bomoko bokobo ya Nzambe te. Wana kondima ne ezali kaka zingazinga, kasi biso tozali na bilaka, toyebi ete tozali elaka euti na Nzambe, mpe bongi na biso totelema wana Nzambe akopesa eyano. Oyo ezali kotuta ngai mingi, mpe yango ezali na verse mosusu kotalelaka na mokanda ya Zakari chapitre 8, Zakari mpe wana na verse ya suka, Zakari 8 na verse ya suka, yango elobi Nkolo Nzambe na bibele, na ntango wana ekozala bato zomi ya minoko ya ndenge na ndenge ba mboka na mboka bakokanga moyuda moko mpe bakokanga ye na elamba na ye mpe bakoloba ete biso tokokende na yo kaka mpo nete biso toyoki ete Nzambe azali na bino. Zakari 8 na verset 23. Tanga natangi lobo nalobi ete na ntango oyo Nzambe azali kobala elongi na ye na libota ne ya Israele, yeba ete bamwango nyonso oyo ya Nzambe yango ezongi na alima, ezongi na nzela na yango. Mpe bango bakosangana kuna na ngomba na Siona lokola liloba mingi elobi, kowuta na Siona mobeko ekobima, mpe na Yerusaleme liloba na Nzambe. Mpe yango ezali kotikala bisi, ezali mpe bisika nyonso na liloba na lisakoli wana. Ntango Nzambe azali koloba ete tozali komimonisa na pwasa na liboto na Israele, Ngomba ekoyoka yango mpe bakoloba, Biso tokokanga Moyuda moko wana epai nini mwa kiteni elamba nde kozala lisusu babi, biso tokokangama na ye, tokokangama na elamba na ye, biso tokepe kokende na bino. Mpo na nini? Mpo na ete bango bazali Bayuda, mpo na ete bazokende na Yerusaleme. Eyano ezali ete wana tokoloba malamu elobi ete biso tokokende na yo mpo toyoki ete Nzambe azali na bino. Na Zakari 8 na verset 23. Mpe ngai nakanisaki ngai moko, mpe nakanisela Yesu Nkolo, mpe lokola biso totangaki yango, mpe lokola biso tozali koyeba ete ete liboso na boyei ya Yesu Kristo, bozongisi ya nyonso to kozongisama ya lingomba ndenge ezalaki na ebandeli yango ekofo esalama, mpe biloko nyonso ebongi ete ezonga na alima. Yango nde ezali ndenge ya ndimbola oyo Nzambe atindaki. Nzambe atiki atindi sango moko ya lisakoli na ntina ete atya biso katikati ya mitema na biso oyo ezali bilaka ya Nzambe mpo na ntango na biso. Mpe biso tokoki koloba ete moboko moko wana kaka, moboko moko wana kotalelaka mikolo na bantoma, yango etiamaki. Amen. Biso esi tolobela yango awa ntango Esdras to Nehemie mpe bato na Nzambe na ntango wana bango bazongaki mpe bazalaki kati na baoyo bazongaki kuna epai bakangaki bango. Bango basalaki nini? Ils ont déblayé le temple dont il ne restait plus que les décombres et les cendres. Bango babongisaki temple epai nini ezalaki ka mabanga nyonso babukaki, baluki ti moboko emonanaki. Amen. Tous les décombres. Balongolaki ma biloko nyonso na salite oyo nyonso oyo bato bapanzaki, bango balongolaki yango mpe bango bamonaki moboko epai nini tempelo etongamaki, mpe bango babandi mena kotonga lisusu na esika wana. Bandeko balingami, ezalaki na motuya ete Nzambe atindela biso sango moko oyo ya lisakoli mpe ya bantoma. Ezali kaka te mpo na kobongisa ata moke awa to mosusu awa, kasi kolongola oyo nyonso tu ebebisamaki, kotya yango pembeni, tokoka komona epai nini moboko ezali, na ntina ete tobanda lisusu kotonga na moboko wana. Yango nazali ete kokanisa ete ye azali kolakisa biso na baoyo nyonso bakoki kotonga te likolo ya moboko na ye. Nzambe ebongaki ete alongola oyo nyonso yambo ezalaki ya mabe. Yango wana soki mpo otali eza mokumba oyo Nzambe apesaki ndeko Branham. Awa nazali koloba eloko moko ya motuya mpo na biso. Tomoni ete ndenge nini ye asalaki lokola moto oyo azali evangeliste, mopangalisi sango mpe makabo mpe oyo bilembo na Nkolo emonisamaki. Mpe ntango baso yango efungwamaki, makambo ebele emonanaki, kasi ye alobaki makambo wana liboso te, surtout kotalelaka ete ntango azalaki koteya na miso na bato. Yango ebongamaki ete kolongola oyo nyonso ya mabe na ntina ete kotonga nyonso ekoka kosalama na nzela na ngolu na Nzambe. Mpe ngai nakosepela mingi soki biso lisusu tokoki kobika makambo koyeba ete Nzambe ye azali komimonisa to azali komimonisa na ntina na biso. Ezali kaka mpona na biso kaka te, yango mpe elobani na ntango nyonso, ata bisika nyonso. Soki Nzambe atatoli ete Ngai nazali mpo na bato na bato bazondimela ngai mpe na bato bazotambola na nzela na ngai. Mpe ye moko atatola ete bato oyo bazwi bilaka na ntango na ngai, mpe bango bamemi nkombo na ngai na nzela ya libatisi. Mpe ya solo na makambo nyonso bazali kozongisela Nzambe matondi. Bango bazosala makasi mpo na basepelisa Nzambe, bandimela ye mpe balanda ye. Soki Nzambe atatoli yango te mpo na bato wana, so Nzambe atatoli bato wana te oyo bazali vraiment bamibongisi mpo na kotambola na nzela na ye, na nzemba oyo ye moko abongisi. Wana na motema na bango nyonso, bongo ye akotatola su nani? Soki boyebi nde bato ndenge wana, bino boyebisa ngai eloko nini ekoki kosala yango. Esalamaka kaka soki ozwi libota na Israele. Frère Branham mpe alobi makambo makasi na ntina na yango, mpe ebongi na biso tokanisa yango. Alobi ete Nzambe akopambola libota na Israele te kaka ntango bango bazali na mboka na bango na elaka. Mpe akei na mozindo susu, alobi ete lisakoli ezali koloba te, alobi ete aza koloba te nsi bayusu oyo bazongi nsima, oyo bazali kotekaka soki kuna na ba Wall Street na ba États-Unis, kasi azoloba na Bayuda oyo bazali kozonga na mboka, maboka, mabele ya batata na bango, mabele ya elaka oyo ezali ya motuya. Ndenge nalobaki yango, basakolo mibale oyo bakoya na Israel bakoteya kuna na Moscou te, na Washington te te, kasi bango bakokokisa mokumba na bango wapi? Kozala kaka kuna na Yerusaleme. Yango wana baoyo nyonso bana Israele balingi kokutana na mosala ya lobiko na Nzambe, ebongi ete bango bazala esika wana epai wapi Nzambe azali kosala. Amen. Soki ndenge wana te, bango bakozala na bakosangana na makambo wana te te. Ezali mpe lolenge moko mpona lingomba na Nzambe na bomoi. Ebongi na biso tokɔta na mboka oyo na elaka. Ebongi na biso tomema bilaka oyo Nzambe apesi biso, na ntina ete tokoka kozala baoyo bakotisami katikati na mboka na lelaka, kotalelaka oyo Nzambe abongisi mpo na mwango na ye. Amen. Na kotanga mokanda na Yakob, Jacques, na oyo etali kozala na motema molai, ezali na motuya makasi ke biso tokoka kokanisa ete kozala motema molai yango ezali motuya mpona biso, ntina ntango ete kosepelisa Nzambe akokisa oyo ye moko alakaki. Etene ya likambo wana epesameli biso kotalelaka Yakobo, Jacques chapitre 5 na verset 7: "Bozala na mitema milai, bandeko na ngai, ti na mokolo na Nkolo." Na lolenge wana, bopikiliki moko kotika te na mwa ntango moko boloba ete yango ezali kokokisama te. Yeba, yango ekokokisama, yango kokokisama, olinga olinga te, mpona ete Nzambe nde alobi yango. Ezali te mpona biso nde tolobi yango, mais toyebi ete yango ezali oyo eloko ya mwango na Nzambe ya lobiko oyo ekoki kobongwana te. Na nzela na kati na yango, kondima na biso ebongi ete evanda makasi. Jacques chapitre 5 na verset 8: "Bino mpe lisusu, bozala na mitema milai, bolendisa mitema na bino, mpona ete boyei na Nkolo ekomi pembeni." Jacques akokaki koloba mokanda oyo eta mosusu elobi mpona biso bato tozali kobika na ntango na suka. Kati bato bazali kocritiquer, bazoloba chapitre na chapitre, balobi ete bantoma babosana ye makambo, bango babungaki na makambo ebele. Ezali bantoma te to basakoli te nde bato babungaki, kasi ezali nde baoyo baza kobikomakoma na 20e siècle, oyo bazali kotonga na ndenge na bango. Ezali nde bango nde babungi. Molimo na Nzambe yango ekomaka kaka na lolenge ete Na ntango nyonso, mpo na ntango nyonso ekokokisama, liloba oyo oyo ezali kokokisama emonisama katikati na likomi. Nazali kozongisa matondi mpo na yango. Ezali kaka bato te to bango bakanisaki to bakomi na ndenge na bango, kasi ezalaki bato oyo batindamaki na nzela Molimo Mosantu, Molimo na Nzambe, ezala na kondima na kala to na kondima na sika. Bango basololaki kowuta na Nzambe. Tokoka kozala na motema molai, tokoka kolendisa mitema na biso na Jacques 5 na verset 8. Boyeba eloko moko, komekama oyo nyonso biso tokoki kobika, yebaki koya kaka makasi, ekoya kaka mapasi, ekoya kaka makasi. Ntango mokanda na bantoma ezali koloba na chapitre 5, ntango wana kokokisama ya elaka epusanaki, Farao abandaki konyokola bana na Israele koleka. Liboso ya kokangolama ya pwasa mpe kobima na ya bana ya Israele, yeba ete mpasi ekomaki koleka. Ndenge wana Nzambe nde abongisaki banzela na ye na ntango wana. Bongo mpo na biso, na ntango na biso ekozala ndenge nini? Ye akoki meme kotika ye te. Tokoka konyokwama makasi na ntina ya liloba na ye. Biso tondima yango mpe tosala yango na esengo. Amen. Na koyebaka ete bango bakoki koboma nzoto, kasi bakoki koboma elimo te. Biso toyebi ete Nzambe azali sembo mpe akozala na biso tii na suka. Totanga lisusu na Jacques 5 na verset 11. Tala, tozali koloba ete bato na malamu baoyo banyokwamaki na kowumelaka na kondima, mpe bino boyebi makambo yango ndenge ezali, boyokaki na oyo batali motema molai ya Job. Ntango ngai natangaka likomi oyo, nazali kokanisa na lolenge oyo ete basakoli bango bawumelaki ntina ntango na suka. Bango ata bamonaki bilaka oyo Nzambe akokisaki te, to ye alobaki te na monoko na bango. Soki totali Ezayi lokola ndimbola, alobi ete tala, moseka moko akozwa zemi mpe makambo mosusu, ye abikaki yango te. Tokotali na Psaume 22, yabi ete batoboli maboko na ngai na Psaume 22 na verset 17, mpe makambo ebele ebele, mpe bango bakaboli biloko na bilamba na ngai. Kotalelaka basakoli ebele ebele oyo ebimaki na monoko ya basakoli, kasi bango bamonaki kokokisa ya bilaka wana te. Kasi oyo basengaki bango ntango mosusu na basakoli wana, ntango bayebisaki bango, batuna mutuna Nzambe: "Yo ozali kondima makambo oyo nyonso?" Oya bango akoloba ete eza nini? Ezali likambo na ngai te, wana ezali likambo na Nzambe. Mpe ngai na kata mingenge ete Nzambe wana, ntango na yango ekokokisama, ye akosala oyo nyonso ye alobaki na nzela ya monoko na ngai. Basakoli bazalaki koyeba motuya ya eloko bazalaki kotatola, mpona ete ezali bango te, ezali bango te nde bato basololi, kasi Nzambe nde asololi kati na bango. Bongo biso mpe, aponi tozali vraiment bato tozali kondima makambo oyo eza mpona frère Branham to frère Frank, ezali ndenge wana te. Eza likambo ya motu te, eza likambo na Nzambe. Soki Nzambe nde alobaki, mpe monoko ya motu ye kaka asalaki nini? Atatoli makambo wana, ayebaki yango ezali koyeba ebandeli mpe suka. Wana ezali mokumba na Nzambe. Ntina na yango, biso bongi totya elikya na Nkolo na biso, towumela ata komekama ya ndenge nini ezali koyela biso. Kobosana te ete Nzambe asukisaka bimekamo nyonso. Boyebi ete ekoki koya lisusu kopasi koleka, kasi toyeba kaka tobolomba Nzambe ete apesa biso makasi, apesa biso ete tozala bato bazali na bapikiliki katikati na kondima na bango, mpo nete biso tozali bato bazali komema bilaka na Nzambe. Amen. Natanga mokanda ya Petelo ya liboso na chapitre 1 na verset 7 à 11. 1 Petelo chapitre 1 kobanda na verset 2 ti na verset 9. Kasi ngai nakobeta vraiment mokoto awa na 1 Pierre chapitre 1 na verset 2. Banani yango bazalaki baponami kotalaka ndenge Nzambe asalaki kokisaki na mwango na ye Nzambe Tata na kobulisaka molimo na bango na ntina ete bazala na bato na botosi mpe bakoka kovanda esika moko na oyo ezali ngolu na Nkolo. Abi ete kimia ewumela epai na bino. Mpe na verset 5 alobi, bino oyo na nzela ya nguya na nzoto bino bobombami mpe botiami katikati na kondima mpo na lobiko oyo ekomi pembeni, yango emonisama na ntango na suka. Wana ntoma poto ntoma Petelo akomi nini awa? On dirait que eloko yango esi ebongisamaki kala. Yango nde elobeli biso ete bino oyo bobombami na nguya na Nzambe, yango esalemi nani na nzela ya kondima mpo na lobiko. Nzambe oyo abikisaki biso, ye azali na makoki ya kobatela biso, ye aza na makoki ya kozala na biso, ya kotambwisa biso, ya kokamba biso ntina ntango ete biso tokoka komona ye. Na verset 4, baoyo babombami na kondima mpo na lobiko oyo eza pembeni emonisama na ntango na suka. Sasa hivi tozali bato oyo bazali vraiment bana lokumu ya kobika na ntango na suka, na ntango yango ebongaki komonisama, yango ekomonisama. Bato mosusu bakokaki koloba ete soki ngai nakokaki kobanga te kokoma matino ezali boyei monene ya Nkolo na biso, eza na ebandeli to na suka to ndenge nini bambongwana ekosalama na bantango ezali koya. Boyebe yango ekokokisama. Biblia ete likomi ezali kokokisama na liboso ya miso na biso, mpe biso ezali koloba amen. Tika ete nkombo na Nkolo na biso ekumisama. Tokoki kosala eloko mosusu te kaka kotatola ete Nzambe azali komema biso na nzela ya kondima, azali kobatela biso mpo ete biso tozali kobika na ntango oyo ya suka, tokoka kokóma biso ntina suka mpe tokoka komona lobiko mpe ya bambongwana ya nzoto na biso mpe konetolama oyo ekomonisama na ntango na suka. Yango ekomonisama mpona ete Nzambe nde alaki yango ndenge wana, mpe yango ekokokisama ndenge wana. Mpe tozali kokoba awa na verset 6. Yango nde epai wana esengo na bino ezali, liboso ete tobanda deja kosepela na ntina na yango, na oyo nyonso ezali boyei na Yesu, ete ye moko akobatela biso ti ntango ya bozongi na ye. Awa ekomami ete ezali nde wana yango ezali kosala esengo na bino. 1 Pierre 1 na verset 6, yango nde ezali kosala esengo na bino, koyeba ete bokoki kososola yango. Ezali te mpo na likambo moko ya songo eza songolomo, me ebongi ete ye akoka kosala yango. Bino bokoyoka mwa mawa na mwa ntango moke na komekama ya ndenge na ndenge, kasi koyeba ete moko na biso akoki koloba te na pona mpasi nini ekoki koyela ngai to bomekami nini ekoki koyela ngai, kasi na moko na moko Nzambe azali kotia mokumba wana mpe apesi ye makasi amema yango. Mpe babi ete Nkolo apesaka biso mikumba te. Wana soki biso tokoki komema yango te, yeba ete moto moko te basi amekana koleka makasi na ye. Biso tokoki kokanisa ete yango ezali koleka makasi na biso, iyo, ntango mosusu ti ntango oyo. Kasi toyebi ete Nzambe asi apesi biso makasi na sika, mpe likambo yango ezali kokoba na ngolu na Nzambe. Mbala boni biso tobiki ete epai nini biso tokomi na suka, wana nde epai Nzambe abandi kokota na likambo wana na ndenge moko ya solo. Akozwa likambo wana na maboko na ye. Mpe akomi ete na ntina ete komekama oyo oyo ya kondima na bino, komekama ya kondima na bino oyo ezali motuya koleka meme wolo Yango ekosala ete na suka na yango tokumisa ye, topesa ye, tonetola ye, pesa ye lokumu ntango Yesu Kristo ye azali komonisama. Amen. Alleluia. Oyo nyonso ezali koya na bomoi na biso, oyo ezali kokomela biso lokola komekama, to komekama, to bonyokwami, to eloko moko ya pasi, to kolela. Ata yango ezali ndenge nini na likambo songolo ya bomoi na biso, biso ozali na posa ete Nzambe ye moko abongisa biso, mpe ye nde azali kopesa biso yango na ngolu na ye. Mpe na suka tokoloba ete banzela na ye nyonso ezali malamu, ezali sembo, mpe etondi na mawa. Mpe ekozala na ntango oyo biso tokoki loba, Nkolo, tozongiseli yo matondi mpo na makambo nyonso yo otindaki na nzela na ngai. Amen. Aleluya. Yango esaleli ngai, esali ete nakoka kotambola na nzela na yo, ete wana ngai namikitisi mobimba ti na suka, mpe nazali kozongisela yo matondi mpo nete yo opesaki ngai yango, mpo nete ngai nakoka kokoma na suka. Ezala nzela moko te kaka ya ya, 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 ya peto, kasi nzembe moko ya pasi, me eza komema biso ti na elonga. Mpe na ntina ya lokumu na verset 8 na 9. 1 Pierre 1 na verset 8. Ye oyo bino bozali kolinga nanu bomona ye te, mpe bozali kondimela nanu bomona ye te. Bino bozali kosepelaka na esengo moko eleki nyonso, esengo moko ya monene, mpo ete bino bokozwa oyo ezali lobiko ya elimo na bino. Na wana na kofutaka oyo ezali kondima na bino. Bokoka kotala epai nini yo ozali kokende. Lokola Paul azalaki koloba na Bafilipien, bosana oyo ezali na nsima na biso, kasi tokoka kotalela miso na biso na oyo ezali liboso. Ngai nazali kokima mpo nete nakoma, mpo nete ngai nazala molongi na kondima oyo euti na Nkolo kati na Yesu Kristo. Kotalelaka Philippiens 3 13 et 14. Abie ngai mpe nazali kokima ete mpo nete ngai mpe nasimbami na Kristo. Mpe na nsima alobi ete alobi ete ngai nanu nazwi nanu motole wana te, to te nanu nakomi na oyo ezali bonzambe te, kasi ngai nazali kokima mpona mpe nazokima mpo nakoka kosimbama mpo nete ngai mpe nasimbami na Christ. Philippiens 3 na verset 12. Bandeko mibali mpe basi, bandeko balengami, yo okondima ete Nzambe nde asimbi yo, koyeba ete Kristo nde asauve yo, ye nde asombi bino, ye nde asimbi bino. Oyo ezali ya suka ezali ete Bino bokoma, bozongisela ye matondi mpo na oyo nyonso ezali koya na nzela na yo. Na Ebele chapitre 10, mpe wana ezali kiteni moko ya litangi ya malamu na Ebele 10. Ebongi na biso tokoka kolendisama moko na moko na liloba oyo ti ntango Nkolo akozonga, mpe oyo ezali kolendisana, oyo ezali kowuta na makomi, yango nde ezali na motuya. Na Ebele chapitre 10, tokoki kotanga awa ti na verset 35. Bokoka kobwakisa elikya na bino te na nzela ya wapi esimbami lifuti moko ya monene. Verset 36. Po ete bino bozali na posa ya kozala na, na makasi mpo ete nsima na bino kokokisa oyo ezali mposa na Nzambe, bino bokoka kozwa oyo nyonso ezali malamu Nzambe apesa mpo na bino. Tika ete likomi oyo ekozala mpo na lilendisi na biso mpe epesa biso makasi ete moto moko ata azala avandi awa akoka kokanisa ye moko. Biso toyoka yango ntango nyonso. Makambo ekomi sika mpo na yo mpe mpo na ngai, liloba na Nzambe moko oyo ezali koloba na ntango oyo na motema na yo mpe na motema na ngai. Liloba moko oyo biso tokoki kotika te yango eleka kaka boye, soki ezali kotlakisa lokola soki ezali ya bato mosusu, me liloba oyo etuti biso, liloba oyo na kati na yango biso tozali komimonana, esimbi biso ete ezali libanga ekweli biso. Liloba oyo na nzela na yango sasaipi, na nzela ye ete liloba oyo ezali koyeba na biso tokoka kolendisa kobiangama na biso, koponama na biso, wana ntango tozali komona mokolo wana ezali kopusana lokola eloba elobi. Liteya nyonso ezali mpo na biso na baoyo nyonso bakoyoka yango. Tosala malamu na ntina ete biso tokoka te kosambisama biso moko. Ebongi na biso tokoka te kozala baoyo bazali kosolola na Nzambe mpe topesa ye eyano na motema na biso na nzela ya mabondeli, eyano na nzela liloba oyo ye asololi na biso. Na 1 Thessaloniciens 1 na verset 4. Mpe 18 ekomi boye, Bomilendisa moko likolo na moko na nzela maloba oyo. Biso tokolondisana na nini? Amen. Liboso ezalaki na oyo ezali bozongi na Yesu, bakufi kati na Kristo bakosekwa, ya mbongwama ya banzoto ya baoyo nyonso bakotikala na bomoi tii ntango na boyei na Nkolo. Na verset 17 ekomi boye ete biso baoyo tozali na bomoi, oyo biso tokotikala, biso nyonso elongo tokonetelama na bango kuna na mapata, pani tokokutana na Nkolo kuna na mipepe. Na lolenge wana biso tokozala na ye mpo na libela na libela na libela na Nkolo na biso. Mpe verset 18, bomilendisaka moko likolo na bamisusu na nzela liloba oyo. Ntango ozali kotala moto moko azali kobela, ntango yo omoni ndenge nini azali konyokwama, ebongi ete elendisi na yo okoka ata ekokisami te, kanisa eloko moko, nyonso ekoleka. Amen. Nyonso ekotikala nsima na biso. Tokoka kolendisama na ntango nyonso na esika nini Nzambe akoki kotya biso na liloba oyo. Nzambe na biso azali koya, Nkolo na biso azali koya kala mingi te. Mpe kuna bato bakoki kozala, batongi bakoki kozala, oyo bakolobaka makambo mabe na ntina na yango. Baoyo baza kolobaka makambo ya mabe, bango mpe bazali kozwa likomi na bango epai nini Nkolo alobi na Apokalipse. Epai nini Nkolo alobi ete nazali koya kala te. Na Apokalipse 27, Apocalypse 22 na verset, Apocalypse 22 na verset 7. Tala, ngai nazali koya kala te. Esengo na moto oyo azali kobatela eloba na lisakoli mpe ya buku oyo. Mpe bato ya matongi baza koloba ete Mabe ete ta Yezu alobaki ete nazali koya kala te, tala ete bambula na bambula eleki, kasi mosakoli alobi ete lobiko oyo ekoyaka ntango na nsuka, wana ntango lingomba ekokende na nkembo. Esengo oyo azali kobatela liloba oyo na lisakoli ya buku oyo. Nali kolomba bino lelo oyo. Ce n'est qu'au troisième Ce n'est que dans le troisième siècle ezali kaka que na les ba différents troisième livres ont été siècle réunis en Nouveau Testament. E makomi nyonso ekangamaki na koyokana sika. Kasi nani yango akokaki kobatela oyo makambo ekomamaki na buku oyo? Mpo na yango nano emonisamaki te. Kasi kati na liloba na Nzambe, oyo elobamaki kaka na lingomba, ete ye akozala na se oyo na suka. Amen. Mpe na ntina na yango, biso mpe tozali kozongisela ye matondi. Dans l'avant-dernier et le dernier verset, nous lisons dans Apocalypse 22. Na Apocalypse 22, 22 verset 20. Na verset 20, kiteni ya suka. Celui qui atteste ces choses. Oyo azali kondima makambo aloba ete iyo ngai yo ozali koya, nazali koya bien kala te, yaka Nkolo Yesu. Tika ete ngolu na Nkolo na biso ezala na biso nyonso elongo. Eza na bato na nzela na bango ngolu ezali mpe ngolu ekomema bango ti na suka. Bato bazali kowumela mpe bazali komema oyo ezali bilaka na Nzambe. Bango bazali kotalelaka ntina ntango ete ntango mongo na Nzambe ekokisama. Mpe na pwasa eloko moko ekokokisama. Tosuka na likomo oyo ya malamu totangaki na Psaume 74. Elobi ete kanisa lingomba na oyo yo moko osombaki ntango eleki, oyo osombaki lokola elaka na yo. Tika yango ezala mpo na biso libondeli na biso. Tozali kozongisela yo lelo, Nkolo, Mosikoli na biso. Kanisa libota na yo oyo yo moko osombaki, mpe kanisa lisusu ezali kaka biso nde bato bazali kotyola biso, kasi Nkolo, yeba ete meme liloba na yo na nkombo na yo yango mpe etyolwami. Mpe biso tokoki kobondela na kondima ete ete Nkolo Nzambe na biso, telema na nzela ya nguya na yo, sukisa oyo ezali bifingi oyo baza kofinga yo mpe bakofinga biso, kokisa liloba na yo. Si déjà, dans tout le mouvement Soki na ntango nyonso oyo oyo bakarismatike oyo bazali kotambolaka na mangomba oyo, soki otali boni bakomi, okomona ete na bilembo minene minene bazali kosala, boni koleka biso atake lingomba na oyo Nzambe azongisi biso tokosala makambo ya ndenge oyo ya minene. Lingomba oyo, nguya oyo ya lisekwa yango ekomonisama kati na lingomba. Ata basakoli baseka oyo 10 bazangi mayele bakoloba ete bopesa biso mwa mafuta mpona ete minda na biso ezali kokufa. Biso toyebi ete kozala nde Nzambe. Nakoki kotanga yango na Ezaya chapitre 28 mpe kuna na mosakoli Ege mpe bapassage mosusu, ete Nkolo na biso ye moko akotelema mpe akomema lingomba na ye to mosala na ye, mpe mosala na ye ekozala mosala moko oyo ekoleka mayele ya bato, lokola yango ekomami, mpe yango ekomemama ti na suka. Na ntina yango ye aza na se mposa ya lingomba moko mpe matambe na ye oyo bango basangani mpe bango basimbami katikati na mosala na ye. Biso ebongi na biso tozala bato ya ndenge wana na ngolu na Nzambe. Biso toza na mposa tozala wana na ndenge wana. Mpo na nini? Mpona ete Nzambe abongisa biso na ntina ya makambo wana. Lolenge moko ye Nzambe aza na sango moko mpe oyo mote mosakoli moko lolenge moko na ntango na suka, ye mpe ete aza na lingomba moko na ntango na suka akozala lingomba na ye ekomonisama mpona moboko ya solo, kotalela 1 Timotheo 3:15, lingomba lokola epai nini emoniseli na Nzambe na bomoi ezali komonisama na ye. Nzambe na biso atondi masanzoli konetolama ezonga na nkombo na ye ya bule, nkombo na Nkolo na biso Yesu Kristo. Amen. Tokoka kotelema mpona kobondela. Tata na biso ozali likolo, mbala sikoyo nazongiseli lisusu matondi kouta motema na ngai mobimba mpo na lisanga na lelo, mpo ete epai nini liloba na yo, epai na nzela nini biso yango ekoki kosunga biso, ezala na batango oyo ata binzambi-nzambi bazali kosala makambo alobi ete wana ezali Molimo Santu. Kasi biso toyebi ete liloba yango ekouta na Loma te, kaka na Yeruzaleme, kaka na ngomba na Siona, kaka na maloba monoko ya basakoli, kaka na maloba oyo ya bantoma. Nkolo lelo azali koteya liloba na yo. Tika ete ateya yango kotalelaka oyo basakoli mpe bantoma bango bateyaki kouta na Yerusaleme. Aleluya! Nkolo, nazali kozongisela yo matondi mpo na elikya oyo opesi biso, mpo na ngolu opesi biso tokoka kondima oyo nyonso ekokomela biso. Yo opesi biso liloba na mitema na biso, mpe biso tokoki kotala nyonso na ntina na yango. Soki makambo yango ekowumela kaka boye, tozongiseli yo matondi mpo na mosakoli oyo otindeli biso na ntina ete akoka kobenda biso matoi, akoka kolakisa biso oyo ezali nzela. O Nzambe na biso ya lisembo, yo osalaka eloko moko te soki olakisi mwango na yo te na basali na yo basakoli. Non pas à un ou à des faux prophètes, na mais à tes serviteurs basakoli moko te prophètes. ya lokuta me na Comme basali tu les as na envoyés yo au commencement et à la fin. basakoli lokola yo otindaki Sois bango remercié, na mon ebandeli Seigneur, mpe suka. pour les hommes Oza lokuma sanzoli envoyés de Nkolo Dieu mpo na bato oyo jusqu'à nyonso oyo notre temps. otindi bauti Pour nous epai na yo ntina prononcer ntango na biso mpo na la koteya vraie biso parole de Dieu. liloba oyo ya solo na Nzambe. Sois remercié pour Oza cela. lokumu na ntina na yango. Bénis-nous Pambola biso et avec nous mpe na nzela na biso tout ton peuple qui t'adore. libotano mobimba oyo ezali Et sois avec nous konetola yo. par grâce Zala na jusqu'à la biso fin. na ngolu na yo Tu ntina l'as promis. suka. Yo nde olakaki Et yango ainsi, et c'est ainsi que tu mpe le feras. ezali lolenge wana yo okokokisa Voici, je yango. suis avec vous Tala nazali na bino jusqu'à la elongo fin ntina ntango du na monde. suka, ntina suka mokili. Seigneur, Nkolo, demeure avec nous. umela na biso, Seigneur, o Nkolo, demeure avec nous et bénis-nous. umela na biso mpe pambola Nous te biso. remercions pour tout. Dans le nom de Topamboli yo Jésus. na nyonso Amen. na nkombo na Yesu. Amen.